Ignorants de génération en génération. Donc oyo Nzambe alobaki lokuta. Tobengami ete biso ezali quatrième génération. Et après tozalaki koloba, ah, il faut Nelson Mandela abima. Abimi boloko. Biso kanisaka nde Afrique du Sud bazalaki na bango indépendance te, or que basi bazwaki indépendance banda 48, mbula moko na bajuif. Kasi tala na bajuif esika bango bakomi e kuna na Afrique du Sud, pamba te mondele akamati pouvoir na ye, atii na poche. Moto mwindu akomi neya. Lelo kobomana, lobi kobomana, lelo kobomana, lobi kobomana. E moto mwindu azwi répercussion wana ti na kati na mokili nyonso. To okenda même na Amérique, otala bato mwindu ndenge bazala kobomana, mawa. Me kasi biso tokoluka nzela pate tosalisa bango. Bino nyonso to bozali, on dirait, ah, mpasi eleki. Eh, mais soki olingi kosauver moninga, sala makasi po ate osauver ye. Yango wana nde mpasi wana. Bamama mikala bamoni 40 ans basalaka na bango likambo mabe te, kasi mpo ate yo oyiba Nzambe solosolo. Yango wana bandimaki mpasi wana. Yo mpe salisa baninga. Kimbangise kobanga na yo te, tokolonga na biso malgré kotyolama oyo. Tobanga na biso te, victoire na biso ezali certaine. Balinga balinga te, biso tokolonga. Totambola bele na bolingo, totambola bele na mibeko e totambola na misala, tokolonga. Yango wana, batata na bamama, oyo likambo bino bomonaki mabe, tolobaki esi ebimaki, pamba te Nzambe wana, Nzambe moto apesaka biso yango. Yango nde tolobelaki yango. Il faut tozala toujours prêt. Mabondela na bino, yango wana nde esimbi biso malgré ntutu solo mpasi. Soko nakotelamaka boye, nakolobaka na papa: e papa, nakei, kamata maladi na yo, telama sa ngai. Soko najongi na ndako, kamata maladi na yo, jonga, jongisa yango ndenge elingi yo, pamba te moyen mosusu kosala ezali te, pamba te likambo na likambo ekozalaka na ntina. Donc mama, ntango soko tokomi awa, mama akamwi: ah, ndenge nini oyo? Soko tokomi na ndako, mama koloba na papa: pardon, alongola kaka debela malade wana. E kasi ye ayebi ntina wana apeseli ngai mpasi oyo, ayebi ntina apeseli papa Mfuma Mbanza mpasi, ayebi ntina apeseli papa Kulutu mpasi. Yango wana bobosana biso na mabonde na bino te. Biso tokobosana bino te. Bobanga te, ndenge kolinga Nzambe, ndenge wana ekosalama. Tolinga kosala mosala moye mpenza na kati na motima moko, tozala na bolingo malgré nazali kobelela. Soki ozali na likambo na moninga, asilisi yango. Kasi mingi totundi na makambo a mawete a yalala a motu boye. Totika makambo wana, pamba te yo surtout bapesi yo mokumba, ozalaka na kanda na baninga, ezali vraiment dangereux, pamba te mokolo mosusu okokima mbango ya kati na bato boye. Mpo na nini yo olingi kotikela moninga ozwaka na ye likambo te? Donc tozala na bolingo ya bosolo, tozala bana na mibeko e tozala bana na misala, tokolonga na biso. Mokili mosusu baleki 5 république. Biso banda le 30 juin 1960, ça c'est la troisième république. Ah, na ndenge nini oyo? Mpo na nini trois seulement? Soko toyibaka Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Elimu Santu. Ntango Lucifer auki kende kenda kotuna na Elimu Santu, akolimbola yo likambo oyo ya kotuna ngai. Lucifer soko andimaka nde akei d'emblée, nde biso na yo toza na pasi te. Kasi Lucifer ntango aoki nde nakenda na Elimu Santu, ngai nakomi quatrième personnalité. Ah non, banda baboyaka ye. Yango wana nde Nzambe asalaka yo na lolenge na ye. Lucifer abwakami awa na mabele, alobi: kuna yo Nzambe, biloko nyonso tu osali awa, mokonzi na biango ngai. Nzambe alobi: yo osalaka eloko moko te. Ale akamati mabele, abongisi mutu. Mutu wana abengami Nzambe. Bato mosusu bakolobaka, ngai naza na ngai Nzambe te. Yo ozali Nzambe. Tosala moto na lolenge na biso. Mwana na ngai azali image, ezali ngai. Donc yo ozali mwana Nzambe, ozali Nzambe. Donc oboya ndenge ngai nazali na ngai Nzambe te, obuki lokuta. Yango wana lelo ndenge bandimaki Elimo Santu te, lelo ekomi na yo mpasi mpo te bandima lingumba na yo. Ekomi mpasi. Oh, eloko moto mwindo asali ndenge nini wana? Bato mosusu bakoki kosala makambo na bango ndenge balingi, moto akoluba na bango azali te. Kasi yo kimbangisi olandi moto mwindo, ayeye, obebisi, okomi mungunya. Mpo na nini olandi moto mwindo? Et pourtant tokolonga na biso kaka, bobanga na bino te, Nzambe na biso azali, akolongisa biso. Sinon batata na bamama, Elimu Santu andimamaka te. Royaume ya Tata Nzambe, batata Abraham na bambuta muntu Moïse te bakomi na Nkolo Yesu. Royaume ya Nkolo Yesu banda ye moko ti na ntango baapotre na baoyo bamemini biso mokanda ba Tata Nzambe. E royaume ya Elimu Santu ezali troisième république. Ayi adibika kuseka te, boza koseka ndenge nini te? Kimbangisi oye, ekomi mpasi, ekomi mindondo, ayayaya, moyen te. Ah, kuna moyen te. O ezali ntango na ye, troisième république oyo. Yango wana awa na mokili, troisième république 1, tala mpasi. 6 mois mobimba conférence ebandi ntina mokolo mwa lelo, eloko ya kobongisama kuna ezali te. Mpo na nini? Suka na likambo ezali na ntina wana. Bato nyonso na mokili mosusu baza kojelaka kuna na Zaire, likambo nini kobima kuna? E bamosusu basi balobi, bango Bazairwa, tokotala bango babimisa eloko, pamba te basi bayibi bango nyonso tu bakoya. Ah, bino na Zaire vraiment, ndenge nini makambo azali awa te? Oyo intermédiaire monene, moto monene ayaki awa, envoyé spécial aye awa te, likambo ezali awa na oyo intermédiaire monene, moto monene aya bango nyonso tu bakoya. Ah, bino na Zaire vraiment, ndenge nini makambo azali awa te? Oyo intermédiaire monene, moto monene ayaki awa, envoyé spécial aye awa. Eh bien, mais likambo nini? Envoyé spécial alobi, bino boyebi te likambo ezali awa na kati na Zaire. Oh, e kasi balobi ekoti na matongi mpe na bato minene wana, eleki mpe na yango olie basosola. Mais mpona likambo nini wana ezali na biso awa na kati na Zaire? Soko balukaka yango, solo nde tosi tomoni déjà polele nde basi abo. Tokozala kaka bato boye, tokokokana, tokobongisa mokili mwa biso, tokobongisa makambo bongo nde tobimisi yango na esika na bapeuple. Biso bapeuple toza na biso na makambo te. Kasi mosusu na bango alembolaki bana bato minene, alimboli, atuti likambo. Eloko eza na bino awa nyonso tu wana ya makambo wana, omoni ndenge na wana azali koluba, or que mopepe na ye ezali kolongwaka soit na New York, soit na Inde, soit ye moko aza na eloko te. Olie alobela likambo ya Zaire, eke koloba makambo ya Inde. Awa ekomi Inde. Boyokaki? Soko boyokaki te, anakanisi ngai kaka azalaki na ngai na mbeto. Tolobela makambo ma Zaire, pamba te awa nde bobandele. Suka na likambo ezali wapi? Awa. Yango wana batata na mama, totia molende. Toyebi nanu te programme ya kopesa biso tata. Alors mikolo na biso misi mebelami na kobenga bajeune mokolo wana, bajeune na bajeune kaka mokolo wana, bamama na bamama kaka mokolo wana, batata na batata kaka. Yango wana nde etamboli na kati na mokili mobimba. Ebe banda mpe ntango wana nde ntango toko biso nyonso tokozala esika moko, likambo esili. Yango na batata na bamama, totia molende, tomibongisa mpenza kitoko. Tala bopoli mbula ekola mpe esilaki, bilamba nyonso bipoli bino, kasi bokangami kaka. Mpona nini? Bozali kaka kotiela eloko ya malamu. Nakanisi yango wana, eh? Donc mpona kotiela eloko ya malamu wana, yango ekoyaka pamba te. Fo bomekami bozala yango wana. Mbula wana ebengana bato mingi, basi bajongi na bandako, kasi bamosusu bozali kaka awa. Bamusicien batoki malgré baponi mbula, kasi ntango papa mpe kobetisa miziki, bapoli bango nyonso tu, ebi nyonso tu mpe poli na pio ekomi lisusu moi. Yango na batata na bamama, tomibongisa, mikolo na biso misi mibelami. Tokani, eh? Mbele.